Mbote na bilo baso bozuli baku ya kulanda sango na biso olokota ya lingala ya mukolo mwalelo tika tofungola ngo na ngamba mouvement de libération du Congo pona koyebisa na bino ete mwana mboka Jean-Louis Zeleda moko na kati ya ngomba politique ebenga mouvement de libération du Congo abeti lokole pona atelier eye bazalaki na yango mukolo mwalelo na ndako na bango ya makita oezwami na commune ya Gombe tolanda yango na bilili ya Georges Libenge. Pour la recommandation tozui ezana on a niveau ya secrétariat technique to ko rendre en public sikoyo te ko zamala musoki ebimi na secrétariat technique to manyoli yango lisusu bongo na ngonga ekoki to koyeba ko rendre en public mais pour le moment o esengeli boyeba ete tozui ba recommandation malamu o ete na momekano o eza koya na 2023 MLC amona na lokola parti ya monene kati na mboka oyo ya biso RDC parti oyo eza sérieux ebongi ete ebongisaka et se préparer toujours na ba élection parce que nzela ya solo pe nzela ya kimia ya kokamba ekolo to kokanga ba fonction ya minene na mboka il faut eleka par les élections. Alors lokola parti politique tozali wana pona kozwa pouvoir pe koyeba kotia projet ya société na biso pona peuple na biso azala malamu alors esengeli tozala mikolo nyonso na komibongisa pona élection nde yango namoni tosalaki évaluation pe tozwi mikano ya sika pona kotala ndenge tokoaborder les prochaines élections na 2023. Wuta immeuble intelligent des ministres atala kamambi ya bokolono banzoto mwana mboka Jean-Jacques Mbungani ayebaki na kotalisa omiso ya bato buku moko na kombo ya la revue de la santé publique tolanda monso na bilili biye. Ministre oya tala kamambi ya bokolono banzoto mwana mboka Jean-Jacques Mbungani awuti kolakisa omiso mwa bato buku moko na kombo ya revue de la santé publique en RDC. Pe molulu mwango esalemaki mokolo mwalelo na immeuble intelligent wuta komi na Gombe. Molulu mwango mokambe maki na ye moko mwana mboka Jean-Jacques Mbungani. O maloba maye Jean-Jacques Mbungani atalisi tina ya buku eye abimisi ezali pona kosensibiliser bana mboka na tina ya kobundisa likambo etali des informations au kati ya ministère ya santé pe mission ya buku eye ezali pona ko améliorer likambo etali bokolono banzoto na kati ekolo Congo démocratique. Akobaki na koloba ete akopublier ba article ya information ya kafu pona santé pe buku eye ekosuka kaka na koloba lobate kasi tokotia yango na nzela ya ba réseaux sociaux pe na plateforme nyonso numérique buku ekozala na bokeseni makasi pe ezali pona kobundisa image eye bato bakanisaka ete ministère ya bokolono banzoto esalaka eloko te pona likambo etali bokolono banzoto awa na kati ekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasanga mosusu bosenge koyeba ete mokambi ya seni mwana mboka Denis Kadima azalaki na masolo elongo na bandeko baye basalaka mosala wuta Hotel Béatrice na commune ya Gombe kasi pona koyeba nini basolo laki tolanda lokole. Ndako ya Béatrice Hotel wuta commune ya Gombe eyambaki bandeko ya bilo ya seni na bokambemi ya mwana mboka Denis Kadima nde asangisaki baninga na ye ya mosala pona atelier lioko bazalaki na yango wapepai mwana mboka Denis Kadima alobelaki na tina ya bakitani na ye baye bakambaka seni ndakisa kondo abe malumalu pe mwana mboka Ngoi Mulunda tina ya atelier yango ezalaki pona kolobela mibu zomi eleki oyo bakambi basusu balekaka pe salaka mosala na kati ya seni pe mwana mboka Denis Kadima alakaki ete akoyeba na kolanda misala ya bakitani na ye esika bango basukaki ndeye akolanda kasi atalisaki lisusu te akolanda makambo ya malamu baye basalaka kasi makambo mabete na suka asukisaki na kobenda bandeko baye basalaka mosala na ye matoi ete baye bana kosala mosala na intérêt ya bana mboka ekolo Congo démocratique kasi basala mosala na intérêt ya bayi politiki te. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mwana mboka Edi Iyele azalaki na masolo na bakambi ya communaux pe membre ya comité fédéraux ya mouvement de libération du Congo FUNAL 1 kasi pona koyeba nini basolo la ki tolanda lokole ya Georges Libenge.
Mokambi ya Fédération ya Funa 1 ya Mouvement de Libération du Congo mwana mboka Edi Iyele azalaki na masolo na ba membre ya comité fédéral na bakambi ya ba communo Funa tina bokutani na bango ezalaki pona kosala échange de vœux pe koyekola bilan ya mwana mboka Edi Iyele uta azwa ebonga ya kokamba Fédération ya Funa 1 kobanda na mibu 2020 kino moi mwa lelo epa isusu akobaki na kolenisa ba membre eye akambaka na koloba ete esengeli ba miyengele pona maponami o ezali koya na mibu 2023 na boye toyoka ndenge abeti lokole na kosenga bandeko bolimbisi oyo nyonso elekaki na 2021 tobi 2020 mapunga ezalaki mingi mpona coronavirus oyo totravaille malamu mpona fédération na biso ezalaki te oyo nyonso eleki oyo mwana ekomi na passé tobosani yango nyonso oyo ese eleki eleki sikoyo tozotala fiti oyo ezoya nde tokosala yango malamu boyebi lelo tokota 2022 eza banje politike ebele 2023 mapona bezali soki toki na Funa 1 tokeli badepute provinciaux tona 5 députés provinciaux oyo tokozala kati ya Funa 1 mpona kokasi ya papa elinga bite tozwa nyonso mpo bokotunangaki okosi mais biso tokozwa 3 députés provinciaux na Funa 1 omena mabongo nalobi tokozwa 3 sièges 2 sièges tokozwa parti mosusu bakabola eza bonheur na Funa tozala 12 députés nationaux biso na Funa tokozala nyonso tozwa 6 députés nationaux eza bonheur lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bolimbisi pona bilili biye bowuti kolanda nalingaki naloba mwana mboka Edi Iyele kasi totikala kaka na ngambo ya Mouvement de Libération du Congo pona koyebisa bino ete putule mataki pe makala matikalaki na ndako ya makita ya Mouvement de Libération du Congo lukunga 1 wape pai mokambi ya Fédération ena mwana mboka Sylvestre Bilambo asangisaki lipinga ya ba président communaux pe fédéraux pona kotalisa bango lolenge nini bakoki kosola na bana mboka pona likambo etali maponami ya mibu ya 2023 tolanda yango na nzela na Olivier Longwango. Ndako ya Mouvement de Libération du Congo ya Fédération Lukunga 1 oyo ezwami na komina Barumbu eyambaki lipinga ya ba président communaux pe fédéraux ya Lukunga 1 oyo ekambemaka na mwana mboka Sylvestre Bilambo. Olibaku Mei mwana mboka Sylvestre Bilambo alobelaki politique ya lingomba na bango ya Mouvement de Libération du Congo pe makambo etali maponami. Epa isusu alobelaki likambo etali sensibilisation epa ya bana ekolo Congo démocratique na na ya maponami oyo kosalema na mibu ya 2023 mwana mboka Sylvestre Bilambo atelemaki lokola mokambi alobelaki makambo ebele epai ya ba président communaux pe ba président fédéraux pe alendisaki bango ete bakoba kaka na kosala mosala kino bakokende na maponami na mibu 2023 na boye toyoka lokole ya mwana mboka Sylvestre Bilambo oyo alobaki boye mayanga ya lelo ezalaki tokutani na ba commune représenté à la commune politique, c'est-à-dire le président du quartier, pour que ça soit à la fonctionnement de SICA, objectif est l'implantation de la cellule de base de la rue, d'où la section de la commune politique, et si on peut le leadership à travers la quartier de la commune politique, travail de faire la sensibilisation et puis l'adhésion massive à travers la commune politique. Nous sommes arrêté le calendrier marathon le 26 février au 13 mars. Il y a un lancé, pas faire passer sur la prise de décision pour l'objet de la direction politique. Il y a convoqué la communauté sur le uniquement hors du jour, il y a un calendrier à descente par rapport à la nouvelle configuration. Le monde salami, Sikoyo, il descend dans le terrain et puis MLC et pour passer le temps au moment où vous avez MLC la carte Lukunga et wana tokolonga maponami onyo sur pour MLC Lukunga ils allaient fédération phare et puis Kinshasa ils allaient base naturelle la mission MLC lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana
Toko bana songo na biso ya mokolo malelo pona koyebisa na bino ete likolo ya bomengo pe kita yekolo Congo démocratique badongolo miso bazali kosala manso pona kokabola pe kopanza bana ekolo Congo démocratique toplanda yango na nzela ya Florimbenga. Si ya kitoko apesaka kaka oyo azali na yango. République démocratique du Congo, ekolo oyo ezwami na mokili mwa Afrika, ekolo ya bato ya bwanya pe mayele, ekolo ya nkita ndenge na ndenge, lelo oyo bomengo ya Congo démocratique, ekomi kolukila ye makambo. Mokolo asangisaki bantoma ya bana mboka na cité ya Union africaine, tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilomba betaki sete pona koloba te, soki tokofungola miso te, badongolo miso, bakoya kobundisa biso likolo ya bomengo tozali na yango. Mpona koluka ndenge ya kolonga biso, bakosala nyonso mpona kokabola biso, mpe tokozala kaka na pisoli na miso na biso, mpona kolela kokabwana ya ekolo. Na moi ya lelo, esenge na bana mboka tozala miso ga zambi, badongolo miso balembi te, balali mpete, makanesi na bango ezali koluka ndenge nini, bakoki kokabola bana ya Congo démocratique. Nzokande eleko azalaki na bomoy, nkondo Mobutu Sese Seko alobaki te, ekolo Congo démocratique ekoki kokabwana soki mokete. Mzee Laurent Désiré Kabila bakisaki mpona koloba te, esengeli na bana mboka tosimba bibundeli ya lolenge nyonso mpona kobengana banguna. Ya malamu ezali ete République démocratique du Congo ezalaka na mampinga ya solo, mampinga mayema azali kobatela ndelo nyonso ya ekolo bo esengeli. Bana ya Congo tolala mpongi te, bana mboka tolamuka, tozala misoga, bato ya mitema likundu batelemi mposa na bango ezali ete bakabola mboka na biso, bapunza bomengo bwa ekolo Congo. Pona yango tosimba na loboko, tosala angele, tozala mayele mpe misoga zambi, bandoki ya Congo na eno basili te. Na lisanga nde tokolonga pe tokokweyisa mayele mabe ya banguna ya République démocratique du Congo. Kole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bapandisango ya journal télévisé lokolo ya Congo basolola kina mosakoli patu pawa pona koyeba soki mwana mobali akoki kolata ekoti na clip ezali malamu to ezali mabe tolanda yango na Laetitia Basingo. Thomas Polo akoma na Biblia na mokanda ya 1 Corinthiens verset 4 te mobala koki kozipa moto na ete soki aza kosakola tope kobondela kasi komono mikolo miye lolenge bayembi ya nzambe ya mibali bakomi kosala ba clip ya loyembo ya nzambe na ekoti na motu. Mena kata 1 Corinthiens lobike mwana mutu liboso ya bato po atelema ate asanga malamu liboso na basi faza na voile. Mais mwana mobali esenge na yete kozwa chapeau kotia likolo po eza kodésodore présence ya nzambe. Na kozonga kaka na message wana mpona za clair naza plan mokuse ya liboso obi na lisanga ya basantu nde esengeli na basi balata bitambala, mais mpona mibali esengeli balongola wana ezali na kati ya assemblée. So tozobela assemblée tozoba na esika wapi bazote ya malamu parce que tous na deux définitions ensemble. Tous na on débat église corps du Christ comme corps invisible moto ya Yesu. Mais l'assemblée ça batumi balemi sat bazo sangana pour basambela kolo Yesu masia tango yo telemi ozali mokambe sengelité. Mais ce que tous mona oyo lobby ezali na cadre ya ba musicien to kena na tene ya musicien azo yemba à la chapeau. Azo ça la clip à la chapeau. Bon, au moni, wana ezali azako adorer nzambe. Parce qu'en réalité, la mission profane, la mission chrétienne, différence ezali na biso ba Christ ezali tout ça l'adoration. Et na quatre adoration, tout ça na assemblée té. Eza image azoyemba zo refléter devant public ya bato. Mais eza assemblée té. Et kokoma mobeko mabe ce qui a telemi liboso na assemblée. Mais wana ezali lokola mutaza na ndako to ndenge nazawa litando ike na telemi nazoko adorer nzambe nazoko yemba. Mais soki komi na ensemble wana ndio buki mobeko.
ya solo kobosana te bibili elobi ete mosali malamu akoba na malamu na ye pe ya mabe akoba na mabe kasi na mokolo ya suka ye moko nzambe nde akofuta moto na moto kolandisama na misala maye. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Uta mokolo malobi moleki molongo mobimba bakundolaki mokolo motalu alo te na maboko tope journée internationale sans téléphone tolanda bolaibwa sango na Solange Putu. Mokolo mwalelo ya le 7 février 2022 molongo mobimba bazali kokundola mokolo motalu alo te na maboko tope journée internationale sans téléphone talatina bapandisango ya journal télévisé lokole ya Congo bamituni motuna ya koyeba bolamu ya alo na alo ezali nini pe bolamu nango te ezali nini. Bolamu na yango ezali te ezali kosunga molongo mobimba na makambo ebele ndakisa bato babale bazali na ekolo bipai na bipai kasi bazali kosolola na nzela na alo wana nde bolamu na yango. Bolamu na yango te ezali kobebisa éducation ya bana bake pe ezali komema ba divorce ebele na kati ya mabala pe ezali koboma mabota ebele. Makambo ya soni ekomi bomesano penza na nzela na alo sango ya lokuta pe bongo na bongo. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Journal télévisé lokole ya Congo tomeki kolobela lelo na tina ya kumu ekolo Brine oyo azwami na mikili ya Asie na sud-est tolanda yango na lokole ya Florimeka. Lokole ya Congo tolingi koloba lelo na ntina ya sultan yekolo Brunei. Bosengeli koyeba liboso na nyonso te Brunei ezali ekolo ya moke penza oyo motango na bato na yango ezali nkoto nkama mitano to pe 500,000 habitants. Yango ezwami na mokili ya Asie ya sud-est. Zokande nkumu ekolo ena azali na bomengo boleki ndelo. Sultan ya Brunei afandi na palais oyo eleki monene na mokili mobimba. Monene na yango ezali 200,000 mètres carrés. Ezali na 1788 pièces, 257 salles de bain. Ya kokamwa ezali te. Sultan ya Brunei azali na mituka motango nkoto nsambo to pe 7000 voitures. Azali na mpepo ya ye moko jet privé motango ntukumi bale nyonso elatisama na langi ya wolo lokola kaka bilili bizali kolakisa. Esika na ya kosukola pe ya kosala zongo esalema na wolo ya solo. Na libala ya mwana na ye motuka oyo batambolaki na yango esalema na wolo. Sapato basala yango na diamant. Ndako na ye ezali monene koleka pale nyonso ya mokili. Asanal Bolkia sultan yekolo Brunei azali na mibuntu kusambo na mitano. Zokande ya botaba na zome na mibale na basi misato afandi na ngbende ya bokonzi uta mobu ya nkoto moko nkama libwa na tuku motoba na sambo. Moto ya lokumu moto ya misolo ebele sultan ya Brunei azali na mituka ya lolenge nyonso. Esika na ye ya kolala esalema na wolo mpona kosepele yenga na ye ya mbotama. Asanal Bolkia azalaki kobenga langa nzembo monene lokola Michael Jackson mpona kobeta miziki liboso na ye. Nkembo pe lokumu ya ndako na ye elekilaka makanisi ya bato mpona misala ya ndako. Asanal Bolkia azalaka na basale motango nkama moko to pe 100 serviteurs ya solo totika lolendo pe komikumisa zambi bato ya bomengo na sena moi bazali soko tozwi ya kolia to kolata ebongi na biso bongo. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Awa nde tosukisi basango na biso o tolengelaki bino mokolo malelo sima kamera ezalaki Olivier Longwango na réalisation ya Brino Zinga basanga lelo ekambemaki na Flori Bengape ebongisamaki na Ibrahim Kous Balak elongo na bango totombe bino bolandi malamu ya manaka Canal Congo Télévision.